Merci Bandeko Nabiso Nyonso Bolanda Kabiso na Congo Live TV. Bienvenue à ce nouveau numéro ya samedi oyo 6 janvier 2024. Lelo samedi à Liboso ya Mbula, lelo samedi à Liboso, awa toza na kati ya ville ya Goma, tozo sala ba émission na biso ndenge zalaka kana Bandeko Nabiso ya ville ya Goma. Mboni ndeko. Calme, toza na biso bien. Ah obema obenga makandenge nini kombo na yo ezana ni? Zali boso na bino kombo na ye mukengero wa barabara héritier msala na nga na za mota na fandikawa na Goma nenge bomoninga awa na za mwana Kongo mwana mboka kongole di sa ne bomoni. Monsieur héritier olobi oza motard na kati ya ville ya Goma pe ofandaka na kati ya ya ville ya Goma. Monsieur héritier, tolo bela insécurité oyo za na kati ya ville ya Goma. Pe na est ya République. Insécurité oyo ba M23 bazo beta. Oza vraiment sûr que gouvernement auto faire de ces égolonga. Na confiance mingi na armée na biso. Kala confiance ezala ki teme. Nenge to mona mokonzi ya mboka président na biso Fati ndenge to benga kai Fati Beto biloko azo moni sa biso vraiment eza makambo o biso nyon na tozalak na confiance te na armé na biso pona nini kala nenge to mona ki na armé na biso ezalaki na infiltration makasi ezalaki kat na armé na biso bao mingi bazalaki kolia. Bazo kanga bango, ba misusu baza kuna na makala, ba misusu baza awa na munzenze. Donc lelo biso toza na confiance mingi na mokonzi ya mboka sima na armée na biso, mikolo to bangate, mikolo to si to kotisi confiance makasi na armée na. Biso awa na Goma tolie bonane monguna alobaki ke akolia bonane awa na Goma me tomoni awa te alobaki ke akokota sake ti lelo aa na makasi wana te akokota na mboka sake makasi mpe wana ya kokota Goma aza nango te elingi koloba nini ndenge monguna akotaki Ruchuru ndenge monguna akotaki parti muke ya Masisi eza ndenge moko te na mikolo ndenge aokota bamboka ana makasi te akokota awa na Goma ndenge aza na makasi te akokota sake toza na confiance ke bitumba ekobanga armé na biso ekokimisa monguna mosika pe Ruchuru nyonso ekozala di lobaki Félix Antoine Tshisekedi oyo aleki deja baponie lokola mokonzi ya ekolo. Yoza vraiment sûr qu'il y a un deuxième mandat na yo akutumba yango vraiment. Ah ndeko, bitumba kutu eloko moko na koloba, kolonga bitumba oyebi nini? Ne ona biso journaliste. Monguna tango akotaki mboka, elingi koloba teke tango akotaki nde mokolo wana abandaki bitumba. Monguna mibongi saki basanza ebele ba mula ebele, mais biso monguna kotela ki biso. Elingi pe biso to mi prepare ndenge monguna ye moko pe ami prepara ki po akota na mboka yango tomona ndenge mokonzi ya mboka aza na sagesse makasi eloko ya liboso atalaki ava na sala offensive ava tobetana na monguna ye moko ami ekolaki monguna o aza nani ya liboso mikolo tobunda na monguna oto si toyebi ke aza nani monguna aza Rwanda kala tozalaki koyeba te ke Rwanda nde ezobeta biso kala tozalaki koloba ke M23 mais lelo toyebi ke Rwanda nde tobunda nango mpe
lolenge ya kobeta monguna o azaya mboka na lolenge ya kobeta na pays na pays mboka na mboka e keseni makasi journaliste bona kobeta biso biso tomi bongisa totala ndenge nini tokoki kobetana na bango pe tolonga monguna wana pe eloko bite ndenge bitumba ezotambola tomona kala kala tozalaki na embargo lelo toza na ngote wana ezalaki diplomasi makasi o president na biso asalaki fatia za makasi kobimisa eloko wana ezalaki pamba te eloko wana ezalaki makasi Nations Unies endima kobimisa embargo wana esali vendeza tozalaki na embargo me lelo tolongi tozomona lelo toza na basokoi kala tozalaki na ngote lelo tomona minuki o tomonaki yango te kutu tozalaki komona yango na bafilme me lelo tomona yango miso na miso boye basoda na biso baotambola na bango tomona bajipe ebele bakamaz ebele bakamionete ebele tomona baavio na bavio badrone tosi tokomi na yango donc wana ndeko na nga journaliste biso peuple congolais biso bakivusie biso bagomatracie ndenge tomona armée na biso eomibongisa vraiment toza na eliki ya makasi nga ndenge omona nga awa nga mpe nakondima nazala ta muzaleni kutu naza muzaleni nasimbi nano monuki te me kuna liboso biso nyonso tokosimba monuki tobana na monguna yeba ke kongo ya lelo eza kongo te donc eloko wana ndeko na nga journaliste toza na eliki ya makasi da oyo eza president na biso son excellence Félix Antoine Tshisekedi est-ce que vous avez ndenge olobi boza na badrone banini banini mais depuis un certain temps bakalmi eza na bafront bobetana te bomonaki munguna mikolo azomira vite mpo aya kobeta sikoyo ya bien ndeko na nga journaliste bato misusu balobaka ke na monguna aomira vitae siko nga eloko moko nga nalobaka eza contraire na bato wana bitumba tango monguna abandaki bitumba azalaki deja ase prepare makasi mpo moto akoloba te nakei kobeta moto wana soki ami prepare te donc elingi koloba ke monguna eza lelo te nde azo mi prepare ami preparaki makala lelo nde biso soki kofanda na bango kuna kimia eloko nga nakoki koyebisa bango ke baloba te ke bango nde baomi prepare napesa bango message biso nde toomi prepare ntango ka bazotia sesele fe wana kokanisa te ke FARDC ezolala ezolala te FARDC ezolala te yango mpe ezomibongisa bayebi ke mboka na biso parti moko monguna aza na kati esengeli tosala nini toyeba ndenge nini monguna tokobimisa ye na parti wana mpo toyebi ata 1 centimètre ya mboka na biso tokotikela yango baétranger te nalobi lisusu na bandeko oyo bazolanda biso monguna oyo azolanda biso ata parti donc ti congolais ya suka akokufa nde tokondima ke 1 centimètre ya mboka na biso ekende soki barwande bazwa yango ntango congolais ya suka akokufa soki nga nakufi mwana na nga akobunda na rwande soki mwana na nga akufi mwana ya mwana na nga mpe akobunda na rwande ti soki mwana na biso kongole ya suka akufi nde tokoloba ke rwanda ezwi mabele ya kongo batia yango na rwanda makambo akoloba ke o monguna azomiprepare monguna azomiprepare ngai napesa bango toli babunda batala ndenge nini FARDC emiprepare te soki bango bakomitungisa pamba koloba ke baomi prepare biso toyebi ke bazomi prepare me biso mpe tozolala te FARDC ezolala te Christian Tshiwewe azolala te yokanisi ke lelo nde Jean Pierre Bemba akomi soki nini lelo nde Jean Pierre Bemba akomi distrait
le nom de Jean-Pierre Bemba comme moto akolala toyebi makasi bien ya Jean-Pierre Bemba toyebi bien makasi ya ya mapinga na biso partisé toyebi bien makasi ya président na biso bango ba zalawana ba yeke biso na bango donc na bango bango pe bakoyeba ke bakongolais ya mikolo oyo eza ba congolais wana ya Joseph Kabila te ba congolais ya lelo eza ba congolais ya Fati Beto ndenge nga omoni ngawa nga pe nasina komi beto soki nga na ebisao nasina komi beto mpona nini na ebisio ke nasina komi beto kala M23 ekotaki awa na 2013 ntango bazalaki koya tozalaki kobetela bango maboko oyebi mpona nini tozalaki kobanga bango me lelo yo kanisi ke soki M23 akoti awa nakobetela ye maboko te kutu eloko oyo nakoyebisa yo soki nayokika M23 esi ekomi na barrière wana na ngomba nayokika M23 na ere oyo esi ekomi Kanyaruchinya awa natiki moto nazwi to mupanga nazwi to yango me lelo mekala wana ntango ka Joseph Kabila wana azalaki kosala biso badistrait bazalaki kokota na kobanga bango tozalaki koyamba ndeko na ba tika tolobela ya territoire ya Rutshuru oyo insécurité ezobatre record nango bazobuma batu bazosala biloko songolo M23 eza wana mabele ya Congo eza occupé par les rebelles du M23. Est-ce qu'on peut noter que le gouvernement congolais a déjà échoué pour venir sa patrouille? Yebaka! Ndako ekomanda eza nango makasi me soki bayebisi yo kende kotia ndako wana ya kuka ndako eza nango simple yango nde eza kaka na sécurité omoni ndenge sécurité kotia sécurité kati na bato eza nango me pe po otia sécurité eza makasi na ndenge tomona gouvernement na biso neka nayebisaki yo na ebandeli wana nayebisi yo ke gouvernement na biso ezosala nango makasi mpo insécurité suka makambo eza kuna na Rutshuru toyebi ke se yango qui n'a pouvoir est-ce que ça stratégie gana sala qui n'a pas na biso bakoti si CNDP bakimi si bango na Bukavu bakomi ti basikali wana na sake kote bakote ya Kichanga, bakote ya Masisi, bakote kuna Rudi. Di 23 mars, na biso, ba droit na biso. CNDP. Wana Joseph Kabila na kobanga na ye, asala ki mixage, kati ya CNDP na FARDC bakoti si infiltration na armée na biso depuis Kinshasa topesa bazariasa ministère topesa Charles Bisengimana ba ministère topesa bandeko liboma moko bakangie mwanga chuchu totie ye ti azala député
Donc assemblée ce qui est pang et lobby et logo moko Rwanda malamoko yoki makambo Batouana que pouvoir et à moi n'a mboka fachi beto et ça le lingo moko na Mikolo tozana kobanga te biso nyoso tosito komi bazalendu ba patriote eloko wana eza wana ndeko nanga journaliste tobanga te malgré le lo ruchuru ezo souffrir makasi mais tozana elika ke gouvernement na biso yango pe o mibongisa makasi po bande ko wana na biso ya ruchuru bande ko na biso wana ya parti muke ya masisi bazala na kimya mokolo moko ndeko nanga to tikaka na ruchuru oyo yoka mike no Oya zalaki mokonzi ya kala ya seni Corneille Nanga asali raliema na M23. Yo lokola kongolo ko ibisa Corneille Nanga ni. Ande konanga si. Yo. Na FC oke Rwanda ishanja kandeka bakombo bakombo. No elingi koloba nini? Joseph Kabila nenge azalaki moto wa Rwanda. Azwina seni ya lobi ndeko nanga ya Rwanda ndeko nanga tozolo bela Corneille Nanga oyo asali realiema na M23 totika Kabila pembeni totika Kabila pembeni tolo bela nde Corneille Nanga so Corneille Nanga zalaki kongole ndenge nini kongole Corneille Nanga za kongole asa kongole te kongole te Gasoki, gana za motard. Kout naïf saoka. Moi suis un des vétérinaires bien qualifié. Kama soki soki na lingi na zwa pouvoir. Kati na mboka na biso na lingi soki na lingi na zala inspecteur ya agri pêche élevage. C'est là un journaliste na Epsayo, un vrai congolais azala kinani. Si bato ya Amérique zwaki Etienne Tshisekedi bayebisi yo que to pesa yo manuki okende kobeta Mobutu to pesa yo pouvoir osala président. Etienne Tshisekedi saki bangoni. Soki na zwiki esika wana na koboma Lelo akomi rebelle ndenge nini donc azalaki na Kinshasa wana ka azalaki rebelle mais Joseph Kabila azala ko encadrer rebelle pene na ye kaka buti kaka makambo wana ndeko na ngai to sukela li si bango na molongo ya ba député po bawana bazalaki ba député oyo basalaki makambo esengelaki basala te bakutaki bango na ba machine a voter na biloko mosusu ba député oyo babimisi bango bamoko bazolela keno bayibaki te yo na likambo wana olobini député eloko moko ba candidat député tolinga na kopesa bango wana ka balingi batia mobulu kati na mboka biso toyebi mobulu toza na yango toza na Rwanda to beta M23 to silisa insécurité kat na mboka na biso siko bato o baza soife na pouvoir balinga kite olie ba sala makasi na bango biso peuple to voter bango baye baba machine a vote sima wana balingi kaka baleka banani baponi bango biso te siko Merci mingi na président ya Seni Kadima. Oto respecté to. Monsieur Koleka.
na ba communauté internationale bazalaki koloba élection kozala na côté to mona Congo eo bongisa biso ka to e komona ka le 20 ne ko to beto pona ki 20 alors batwana ba député wana o président ya seni atie pemeni abimisi bango ko bazali ba balwa ezali moyi basala ka enini kutu ba senia lobby nga eloko nga na kolo basikoyo que la justice so likambo ya soni na kati ya mboka kozala moto ya IDPS elingi bazali kati na ba parti bazali ya kito Congo Live TV. Message Nini Oyo Zanango. Apparaît instant. Que faire de ces anamaka cité. Ngana lobakana ki azali boma kutu aza zoba. Soki olingi oyeba ke de ces âmes à pingama que bitake nyama ba Amérique. Far de ces âmes à pingama, Sukuna na far de se bande qu'on a bisou à far de se qui m'a écouté. Bon, et lui qui a écouté ça, force 4. Si ma comme on a mukingerwa barabara héritier.